Mais ce que seulement nous pouvons dire, si Dieu lui a dit que azela, donc logiquement akozala na copine te, logiquement bakolongola zemi te, logiquement bakozala te na baprocessus consort. Je crois que makambo peut-être bazoloba eza acharnement, mais comme dossier eza déjà na niveau ya parquet ya Gombe, laissons la justice faire le travail. Congo Température TV. Dieu lui a dit en 2012, moi je me suis marié en 2011, abi na 2012, Nzambe alobaki na ye astoppé. Il dit il était presque marié et que Nzambe alobaki na ye astoppé. Comme Dieu l'avait demandé de stopper, je présume que ça dotaki. Recommandation ya Nzambe, ntango moto ayoka yango, biso tozalaka te moyen tolobaka eza ya solo to lokuta, eza te. Ça, c'est entre lui et son Dieu. Congo Température TV. Pasteur azalaka star te. Ata ayebani makasi mokili mobimba, alaka star te. Congo Température TV. Préféré à se taire, akopréféré afanda na se, awelela nano kozwa cher te, parce que il se fait que makambo nyonso baoloba likolo na ye eza lokuta. Vous voyez? Donc pour que ezala sujet te ya polémique auprès des gens, bafandaka nano. Ofandi nano na kiti, tu laisses aussi d'autres personnes bateya sango malamu. Yo ofandi, ozoyoka, eza masumu te. Congo Température TV. Bato mingi bakendaki dimanche culte kuna, bakendaki mpo basambela te. Bakenda plutôt kotala nde pasteur, bamona ye ndenge aye. Voilà. Bavideo kutu namoni bato baofilme, ezoleka en direct, pas dans le circuit normal, mais eza batelefone ya bato. Donc Congo Température TV. Kala christocentrique ekoki okóma te. Naza koencadre yo lobi na tio litoi. Soki natia yo litoi, eza ke po fo tobalana, mais nakoki kotia yo litoi te. À la fois naza pasteur, nazo encadre dans l'esprit, mais à la fois naza pasteur, naopesa yo susu encadrement ya nzoto. Non, ça ce n'est pas conforme à la doctrine. Congo Température TV. Paternité ya bato eza na baproblème. Omona mutu akomi pasteur, mais tata na ye azoyebana te azalaka nani. Bakóma na bapapa mindele, TB Joshua, TD Jakes, Benny Hinn. Bato wana ayebi yo te, atikala mpo komona yo te. Même si ozwi mbongo, oke kopesa ye offrande mpo asambela mpo na yo pour que l'onction vienne sur toi, attention. Monatie botalelanga Congo Température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois. Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo Température eye na mopepe ya sika yaya, tobina ye Kongo eye na mopepe ya sika. Flat Hotel Rosette 1, Rosette Hotel Rosette 1, Rosette 2. Hey, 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 hey. Bana poto, bana mokili mobimba, vacancier, vacancière, awa tozali bongo na place Rosette 1, Rosette 2. Bino bozali komona nyonso ozalaka nango na mikili, okokutana nango awa. Donc place Rosette 1, place Rosette 2 ezali bongo synonyme ya Paris to mpe Bruxelles to États-Unis. Awa oya kaka na bilamba to valise na yo, nyonso okokutana nango awa. Groupe électrogène industriel lokola na baentreprise ya minene. Bana poto, tuka awa kozala déçu te. Contacte biso na numero oyo mpo na bareservation na bino nyonso. Awa tozali bongo na place Rosette 1, Rosette 2. Bino bozali komona baréalisation ono ezala te. Flat Hotel Rosette 1, Rosette Hotel Rosette 1, Rosette 2. Bonjour et bonsoir, ça dépend ya R Ozolanda, Dorcas Bolokoko en direct à Congo Température, balobi mwasi ya mbinga, mwasi ya monene, bozana ebongo en direct à Congo Température. Voilà, balobi l'actualité nous oblige, actualité emema biso tosala mosala ndenge esengeli, selon mpe bademande na bino, selon ba. Message oyo botikelaka biso epai ya mama Rosette la fleur d'amour, toza wana mpona korépondre bino et puis mpona koyamba bato oyo baza mieux placé ya korépondre na baquestion nyonso oyo botindaka. Toza bongo na le pasteur Guilain Kasenya, toza na ye bongo awa na kati ya église na ye. Toye kovisite, toyeba mambo eza koleka epai ya bapasteur. Makambo eza ebele epai bachantre Nzambe. Tomoni frère Mike kuna, makambo epai na ye. Toyeba pasteur Moïse Mbiye, ti lelo toyebi te kutu dossier yango lelo mpe baza kaka na parquet. Tozotalaka ndenge eza ekendeli lelo. Vraiment, faut toyeba comportement ya bapasteur, ndenge nini pasteur akoki kose comporter, ndenge nini elateli ya jeune fille ere oyo azoya église, ndenge akoki kolata. Lelo toza bongo na pasteur Guilin oyo wapi tokobeta masolo. Mais avant tobanda, napesa baye basoutenaka nga, bapartenaire na nga nyonso balingaka Dorcas Bolokoko. Namoni son excellence Joël Millionnaire na kati ya Paris, bambote na yo. Namoni Igor Mitu Motema, Denise Fabiano, namoni Guilin Mpaka Dispain en couleur, namoni Johnny Nzala, namoni mama Florence Mawete Nekina na kati ya balion, mama na exaucé ya yo yango oyo. Namoni lisusu Johnny Nzala, bambote na yo. Papi Nekina, porte monnaie de Dieu ya yo yango oyo. Richi Kapinda R9, balobi anniversaire nekala mingi te, tozozelaka bacadeau ndenge esengeli. Botinda, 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 naza wana. Oyo mpe alingi asombelanga liputa na anniversaire na ndenge eza le 8 mars, numéro na ngai eza juste affiché wana, benga ngai. Lokola papa Bovik Maswa, lokola Balambert Kuka de Paris, Balazes Grand Juif Noir, baza kobenga nde mpe kobenga wana, numéro eza juste affiché wana, benganga, tinda ya yo, okozwa liputa. Napesa déjà bonjour na papa pasteur Guilin. Bonjour papa Guilin. Bonjour maman Dorcas Bolokoko. Voilà, et puis bonjour na bandeko bazolanda. Oui, bonjour na bino nyonso bolanda biso esika nyonso boza. Je sais que vous êtes nombreux en train de nous suivre en Afrique du Sud, aux États-Unis, au Canada, en France, en Belgique et partout ailleurs, parce que Internet aujourd'hui est un monde sans limite et je crois que moto nyonso akolanda biso sans problème. Voilà, pasteur Guilain, nakolinga mingi ose présenter bandeko bazolanda yo partout dans le monde, bayeba nani oyo azali pasteur Guilain, aza na église na ye to église ya bato. Opesa mpenza mwa badetail moke, bandeko bazolanda biso bacomprendre oyo ozali. Ok, pasteur Guilain Kassenya, pour ceux qui me connaissent, il balandanga déjà au travers ba réseaux sociaux, Facebook et consorts. Ngai naza mwana ya pasteur Charles Ngoy Mukunga, pasteur ya Ledama, centre de solution, d'où j'ai évolué lokola mwana depuis plus de 14-15 ans na makolo na ye, jusqu'à ce que Nzambe ayaki ko permettre atianga maboko, aconsacre nga pour ke nakende obanda Assemblée évangélique Sion. Naza marié à madame Gaëlle Mpemba, que j'aime beaucoup. Nabengaki toujours G carré parce que Dieu a fait grâce que ye kombo na ye bani na lettre G, yanga mpe bani na lettre G. Avec elle, nous avons quatre enfants, Adassa, Uriel, Avila et puis Emma. Et voilà, je suis également conseiller conjugal, j'ai été formé par le Campus pour Christ. Et puis, naza formateur, ya ba gagneur d'âme, et puis formateur, ya ba moniteur, ya école de dimanche, à travers ici, à Kinshasa et partout ailleurs, lorsque l'occasion se présente. Et puis, voilà, des classes ou des formations, je suis ingénieur en télécommunication, parce que bah, camarade et je suis également un membre ou un ancien de Cisco, parce que j'ai fait Cisco à l'INPP également, et je continue à faire, j'étudie également jusqu'aujourd'hui. Il y a des études que nasalaka par correspondance, d'autres je fais en ligne, d'autres j'ai étudié sur place. Voilà, merci beaucoup pasteur Guilain. Bolandi moko apesi oyo yazali, alobi asi présenté na makambo nyonso, eza te ke botuna lisusu azalaka na église nini, asalaka nini. Merci aussi à Joël Million, hein, balobi son excellence, hein, Joël Million, donc bambote na yo esika oza na Paris. Papa Guilain, tokota directement na baactualité na biso, tobeta vraiment lisolo yango ndenge esengeli. D'abord nakolinga mingi oexplike bana na Nzambe oyo nyonso bazolanda biso ndenge nini moto akomaka pasteur. Ok, merci beaucoup maman Dorcas. Je m'excuse. Moto akoma pasteur te de lui-même. Ça, je fais de mon mieux pour en faire comprendre bato nyonso. Moto akoma, même ceux qui prient avec moi, ba frère, ba dans son encadré, ba omona azokima, aokanisa ke na travailler pour que ye pas comme un pasteur. Non. Bakoma pasteur te parce que yo olingi okoma pasteur. Eza appel premièrement to vocation euti epa Nzambe. Mais tu peux pas te réveiller d'un jour comme ça et puis okomi pasteur. Tu dois passer par makolo ya mutu. Je vous donne mon cas. Je commence par mon pasteur, Charles Ngoy. Il était d'abord au pied d'un pasteur. Il a œuvré pendant des années. Après quoi, baye kotia maboko pour nous considérer comme étant ministre de Dieu. Moi également, j'avais aussi reçu l'appel de Dieu. Mon pasteur me l'avait expliqué déjà très tôt. Donc, j'ai reçu Jésus, je crois, à l'âge à 22 ans. Et à 23 ans, j'étais déjà prédicateur. Et j'ai commencé déjà à reformer bato na kati église, mais j'étais modérateur, interprète, j'étais à la chorale, j'étais aussi protocole, j'étais moniteur et école de dimanche. Nasali parcours na nga normal jusqu'à ce que j'étais prédicateur à l'église, comme je vous ai dit déjà à l'âge de 23 ans, et bah, na continuer kofanda na makolo ya pasteur na ngai. Ata na epesi prophétie, ata eloko moko esalami, mais je me disais pas que nakomi pasteur. Donc comment on devient pasteur? C'est un processus. Tu reçois d'abord l'appel, mais ofandi na makolo ya moto oyo akofaçonne yo, oyo akoforme yo. Ah, quelqu'un ne doit pas dire Jean-Baptiste alekai na makolo ya nani. Bandeko, baka ya ba Jean-Baptiste eza baka ya ba particulier. Et ce sont des exceptions de la part de Dieu. Omona ke même na Bible, il y avait l'école des fils des prophètes. Baekole wana nde préparaka bato. Je profite pour vous dire directement, bamakambo ebele oyo ezopose problème lelo eza parce que bapaternité ya bato eza na baproblème. Omona mutu akomi pasteur, mais tata na ye azoyebana te azalaka nani. Bakóma na bapapa mindele, TB Joshua, TD Jakes, Benny Hinn. Bato wana ayebi yo te, atikala mpo komona yo te. Même si ozwi mbongo, oke kopesa ye offrande mpo asambela mpo na yo pour que l'onction vienne sur toi, attention. Quand on est au pied d'un homme, on ne reçoit pas seulement les enseignements, mais également l'esprit. Ya moto wana. Quand tu n'es pas son fils, tu ne peux pas recevoir son esprit ou son onction. Et c'est comme ça que, parce que base, ce qui est bien, moto akosala parcours ya malamu. Merci beaucoup, maman. Voilà, tokende, tokoba kaka na baquestion na biso. Wana ezali première question oyo bino balandi ya Congo Température botindaki, et puis na pose yango na pasteur Gulin. Tokota na deuxième question na biso. Ezali bongo ndenge nini pasteur na kati ya église akoki kose comporter vis-à-vis ya bandimi na ye? Ok. La Bible ezo expliquer biso déjà livre ya 1 Timothée na 2 Timothée, eza ba épître pastorale, elobelaka sur éthique na déontologie ya basali na Nzambe. Donc eza déjà na baligne de conduite oyo Bible esi etraça déjà. Par exemple, hier tozalaki nazalaki na ville avec camarade moko auta Afrique du Sud, on partageait un jus. Azalaki na posa tokende olia ngulu quelque part, je vais pas citer l'endroit, mais nalobi na ye ke kuna je peux pas partir. Pourquoi? Par rapport à mon statut, statut na ngai ezopermettre nga te nake kuna. Nayebi ke basalaka ngulu kuna bien, mais je peux pas partir par rapport à mon statut. Donc en tant que pasteur, déjà il y a des endroits oyo okoki kofréquenter te en tant que pasteur. En tant que pasteur, eza na balimite oyo na mondimi bokoki koévolue te. Il y a une autre paire de manches, je ne sais pas si nalobaki yango. Je suis aussi membre du Campus pour Christ. J'évolue dans la structure qu'on appelle Ambassade chrétienne et cadre, où je suis secrétaire ya coordination kuna. Na kuna déjà, tozalaka na principe moko tolobaka. Quand vous encadrez les fidèles, vous devez faire de votre mieux pour que relation na bino etikala christocentrique. Ekoko koma te naza koencadre yo, lobi na tio litoi. Soki natia yo litoi, eza ke mpo fo tobalana, mais nakoki kotia yo litoi te. À la fois naza pasteur, nazo encadre dans l'esprit, mais à la fois naza pasteur, naopesa yo susu encadrement ya nzoto. Non, ça ce n'est pas conforme à la doctrine. Donc bapasteur baza régi par l'éthique et la déontologie. Et directement nangi na profite koloba, pasteur azalaka star te. Ata ayebani makasi mokili mobimba, alaka star te. Twana bapasteur ebele na mboka oyo, bana baeglise ya minene, mais baza bastar te. So omoni aza simple, so omoni bosolola bien, so omoni il est gentil. Voilà. Voilà, papa Guilain, yo moko lobi pasteur azala star te, mais ba pasteur na biso ya lelo bakoma ba star. Ozomona pasteur amoni asali plein ya craquer, bakomi ne akomi na ye star, et puis ye moko mpo omoni azoleka mpe ke wi nga naza star, talaka bandimi bazala ebele na kati ya église na ngai. Voilà, pasteur Guilain, soki toyi na likambo etali le pasteur Moïse Mbiye, à propos na makambo eza koleka oyo tomoni pasteur wapi akendaki mikili ya poto, ere aye atali ata makambo eleki te na ndenge bato bazofinga ye te, directement aye koleka na chaire mpo aloba ke mbasu ya Nzambe ezoya mpona kofrapper bato oyo nyonso bazoluka basalir nkombo na ye. D'abord toyebi te, il fallait avanda nano, azwa repos na oyo ebanda kose passer avant leka na chaire, to kaka ndenge ayaki fallait amata mpo aza mosala Nzambe? Je pense que sujet wana eza un peu complexe. L'éducation ya chacun ezodépendre na école oyo auteli. Vous savez, vous n'oubliez pas, toyaki na bapapa Verno, toyaki na bapapa Nkelani, toyaki na papa Mzee Edi Nabal. Bato wana misato batiki baécole. École mosusu eza na miracle makasi, école mosusu eza na parole makasi, école mosusu eza na éducation makasi, école mosusu esangisi parole. C'est que la Bible alobi que Yesu azalaki puissant en parole et en œuvre. Oza puissant en parole et en œuvre, mais éducation mpe ezodépendre, ezotala côté nini outeli. Moto mosusu na école oyo auteli, na ka neti oyo wana nde otangi, akopréféré à se taire, akopréféré afanda na se, awelela nano kozwa chaire te, parce que il se fait que makambo nyonso baoloba likolo na ye eza lokuta. Vous voyez? Donc pour que ezala sujet te ya polémique auprès des gens, bafandaka nano. Ofandi nano na kiti, tu laisses aussi d'autres personnes bateya sango malamu. Yo ofandi, ozoyoka, eza masumu te. Pasteur akofanda mpe, aza mpe na suspension te, aza mpe na sanction te. Ça m'est arrivé plusieurs fois, mon pasteur est là, je prêche, il écoute. Et ça arrive aussi, les enfants que j'encadre, aoteya, nga mpe nafandi, nazoyoka. Donc neti na cas wana, en tout cas pour moi, il devait seulement rester calme sans dire quoi que ce soit, ou encore soki andimaki koteya, il prêche autre chose sur le royaume des cieux sans faire mention na bapolémique, na baceci cela. Na bosana te, mama Dorcas, kokosela biso makambo to koloba makambo sujet na biso, biso kopekisa bato te. Bato baoloba kaka na makambo ya lokuta, na makambo ya solo, bato baoloba kaka. Mais le vrai problème ezali makambo wana bato baoloba, bakuta yango nde te epai na ngai. Vous voyez? Mais personne ne peut m'obliger qu'il faut naloba kaka. Je peux me taire, naa na nga tranquille, naa na nga calme. J'attends à ce que situation wana toyoka ndenge epesa. Voyez la sagesse. Bato mingi bakendaki dimanche culte kuna, bakendaki mpo basambela te. Bakenda plutôt kotala nde pasteur, bamona ye ndenge aye. Voilà. Bavideo kutu namoni bato baofilme, ezoleka en direct, pas dans le circuit normal, mais eza batelefone ya bato. Donc ayaki uniquement mpo azwa image, mpo afilme, atala est ce que eza plein to plein te. Le dimanche ya culte oyo ezalaki avant, nombre ya bato ezalaki ya kokita. Mais le dimanche, je ne sais pas, mais le dimanche oyo eyaki, ntango bato bayoki baeko ke aye, bato baye ebele. Donc c'était une bonne occasion ya kose taire to ya kofanda na yo, oyoki kaka mateya. Tout le monde voit que tu n'as pas fui, tu es là à l'église de Dieu et tu pries comme tout chrétien. Ndenge nafungolelo parenthèse moke, mama, oyebi moko na baproblème toza nango eza ke mingi biso basali ya Nzambe, nous n'avons plus un cœur des enfants de Dieu. Qu'est-ce que j'aimerais dire par là? Il faut faire de son mieux. J'ai suivi pasteur Marcelo Tunasi, sur Aolanda nga, Nzambe apambola ye. Anote na Côte d'Ivoire, na église ya Walfo. Abi, il est allé voir le pasteur Jean-Baptiste Soumbela. Atuni une question, alobi: Qu'est-ce qui fait ta force depuis toutes ces années? Tu es là, et ceci, cela. Et le pasteur, alobi na ye, ce qui était bizarre, le pasteur lui dit: J'ai fait de mon mieux pour garder le cœur d'un enfant de Dieu. Abi, ah, comment ça? Abi, moni soki culte ebandi, omoni baetape bayesu azali awa, totubela masumu na biso, tosala boye. Pasteur azalaka na bureau te, parce que pasteur, avant asala mosala lokola pasteur, aza nano mondimi ya Yesu Kristo. Si vous perdez cet aspect ya kozala mondimi ya Yesu Kristo, otikali kaka pasteur, okokota lifelo. Vraiment. Okota lifelo. Pourquoi? Eloko nini okota liso lifelo? Okoteya na yo sango malamu. Mais cette communion d'intimité eza te. Eza na bamangomba oyo bapasteur bayaka kokota po ateya, kaka po ateya 5 minutes avant ateya. Donc même adoration, ye na Nzambe baka na problème wana te. Alouaka te, aadoraka te. Bon, peut-être aadoraka na ye na secret. Mais en tant que berger, nous sommes les modèles du troupeau, c'est-à-dire toza modèle ya bampate. Biso nde faut tolakisa exemple wana. Exemple na biso bandimi, bato oyo toyaka na etonga, boza lokola baberger, biso babrebis ko abotera biso eloba na Nzambe. Mais ya lelo ekóma nango bongo te. Ekomi pasteur ayolakisa bilamba ndenge alati. Te, tomona yango so nayebi te. So nakoki kotanga baéglise, eza ebele. Église moko bainvitanga dernièrement ya Matete, pasteur azoteya, afungoli bouton ya chemise, chaînette neza emonana, et puis aza à l'aise. Non, pasteur azalaka sapeur te. Pasteur azalaka sapeur te. Bilamba ya nzoto, c'est pour couvrir le corps. Pasteur azalaka sapeur te. Quand le pasteur est à la chaire, bandeko bandimi baza na mposa bayeba te griffe nini olati, sapato nini olati et consort. Ndeko moko auti oyebisanga tout à l'heure, alobi: bino on dirait boza na mosala Nzambe kaka mpo mosala yango ezofuta, ezopesa bino bambongo, bosomba babilamba. Na bi bandeko boza na baappréhension ya mabe. Omoi ndenge nalati boye, la seule chose ke ngai Guilain Kasenya nasomi na mbongo na nga eza singlet na ngai nalati na ceinture. Tout le reste, je n'ai pas acheté. Frère moko autaki poto, alobi: ah, osambela ye mpo na ngai, kamata chaussure oyo. Ndeko mosusu atakenda ye boye, Nzambe asimbi, alobi te, zwa eloko boye te. Ce n'est pas que nous sommes là pour montrer. Et surtout elamba bapesi yo, ndeko moko boye na poto, Nzambe asimbi ye, asombi bilamba, apesi yo. Est ce que ça doit être un sujet ya problème? Non, bapasteur balakisaka bilamba te. Bapasteur balakisaka agneau, bapasteur balakisaka parole, bapasteur balakisaka nzela ya komema epa Nzambe. Oyo bomonaka wana ekomi makambo bakende kopangusa moto motoki, bakende koessuyer moto sapatu, bakende kobimisa moto bilamba. Ya même à un certain moment ezalaki makambo ya baparfum. Pasteur azoteya boye, dadi na biso, dadi bapompe fou. Ça, tout ça, ce sont des dérapages. Ça n'a rien à voir avec bokonzi ya Nzambe. Voilà, pasteur Guilain, lelo tomoni bon, d'abord expliquer nanu bana Nzambe nyonso bazolanda yo: pasteur akoki, pasteur aza célibataire akoki kovivre na combien de basi? Non, pasteur aza célibataire, d'abord aza censé azala kovivre na mwasi te. Tu veux parler des rapports sexuels te? Pasteur akoki kozala na barapport sexuel te. Pasteur aza mondimi na Yesu Kristo. Avant azala pasteur, aza nano mondimi. En tant que mondimi, balobi que nous ne devons pas vivre dans l'impudicité. C'est-à-dire quand un pasteur aza na proposant, baki biloko wana, baproposant ezalaka banini? Eza nango kaka kichéri, eza kaka kicopinage ya mokili. Yango nde eyeli biso na église. Mais comme na église tolingi obenga yango copinage te, tokomi kobenga yango proposant. Mais kiproposant wana, tosalaka nyonso, tobimaka, tokendaka na biso bastaff, tokendaka bapique-nique. Frère, soki ozolanda ngai na sœur, ntango bobalani nanu te, bokokendaka bapique-nique te. Oke pique-nique kuna, bokangi selfie, crank, obwakeli biso na Facebook. Biso tokoma otunaka baquestion: mais nani oyo azalaki témoin ya fiançaille na bino? Mais bino bokanga biso bafoto, bobwakeli biso bavideo. Soki bobebani, bavideo ekoma obima, bozalaki na baendroit secret, alors que boza nano bachéri te. Donc c'est pour répondre clairement à ta question: pasteur aza mondimi ya Yesu Christ. Tout fidèle du Seigneur Jésus ne peut pas avoir une copine et vivre dans l'impudicité. Soki mwana mwasi to frère na kati église asepeli na sœur, bakendaka koyebisa pasteur. Dans cette église, mon pasteur est vivant, il n'est pas mort. Ayebi combien de fois, à l'époque j'étais encore célibataire, o sœur moko boye mwa bolembu, naye koyebisa pasteur na ngai, nabi: dadi, sœur wana kuna, on dirait ngai na ye mwa masolo ya bolingo. Ezala ngai nde moto nayokaki bolembu, ezala ye nde moto ayokaki bolembu, mais na ye pasteur na ngai ayebi ngai. Mwana mayele ayaka komifunda ye moko avant ke bakende kofunda ye. Soki nasi nake, nabeti lisolo. Mais lelo baeglise na biso tokutana baproblème nini? Okomona mutu basi balingana kala, pasteur ayebi te. Pasteur azoya koyeba ntango sœur azoya kolela, azoya kotubela. Mpo na nini? Mpo baboyi ye. Ntango pasteur akotuna: bosi bosangisa nzoto? Abi tolongola ye kutu dezemi. Mais ntango bosalaki liboso, lelo ozoya kolela, je ne sais pas pourquoi tu viens pleurer aujourd'hui. Tu pleures à cause ya déception ou tu pleures à cause ya bapéché oyo okometaki? Donc. En tant que un pasteur, aza d'abord brebis ya Nzambe, akoki te kovivre dans l'impudicité. Voilà, pasteur akoki te kozala na kindumba. Fo bapasteur mpe bochanger, eh, bo se comporter mpe bien. Mais lelo na oyo ekomeli le pasteur Moïse Mbiye, tozozonga kaka na yango. Pourquoi? Parce que eza oyo eza na actualité, oyo eza elobama. Le pasteur Moïse Mbiye avivre na fille moko boye na nkombo ya Eliane. Je crois koyebi mpe histoire. Mais komona un pasteur oyo asali, alongoli mwana bato zemi pendant trois fois, tokoki kotraiter yango nini? Bon, je ne sais pas dire oui ou non que alongolaki ezemi to te, parce que je n'ai pas de preuves dans tout ça. Mais je pense sur ce problème, le pasteur a dit à la chaire ya Nzambe que Dieu lui a dit en 2012. Moi, je me suis marié en 2011. Abi na 2012, Nzambe alobaki na ye astoppé. Il dit il était presque marié et que Nzambe alobaki na ye astoppé. Comme Dieu l'avait demandé de stopper, je présume que adotaki. Recommandation ya Nzambe, ntango moto ayoka yango, biso tozalaka te moyen tolobaka eza ya solo to lokuta, eza te. Ça, c'est entre lui et son Dieu. Mais ce que seulement nous pouvons dire, si Dieu lui a dit que azela, donc logiquement akozala na copine te, logiquement bakolongola zemi te, logiquement bakozala te na baprocessus consort. Je crois que makambo peut-être bazoloba eza acharnement, mais comme dossier eza déjà na niveau ya parquet ya Gombe, laissons la justice faire le travail. Moi, j'aimerais que ceux qui aza neutre et qui n'a pas de problème, en tout cas, on doit les laver parce que son nom a été cité plusieurs fois. Et ceux qui eza ke makambo wana eza ya solo, la justice devrait faire son travail. Mais par rapport à cette question, j'aimerais dire, ce qui m'avait fait très mal, vous savez, na kati ya mboka oyo toza na bapapa, bapasteur oyo basalaki mosala Nzambe avant biso. Ntango yo oza pasteur, oza na problème, basalaka nini? Bakenda koluka bapasteur mosusu. Bato baza liboso oyo ya na yo. Mikolo wana, olobi: "Ah vie, ngai na ye epai na yo, tala likambo naza na yango." Pasteur oyo oke kuna aza juge te, akosambisa yo te, mais bakotala na ndenge nini bakoki kosala. Peut-être soki démarche wana esalemaki ya kokende vers bapapa, bapère de l'église oyo toza na bango, je crois peut-être que makambo ebele elingaki ekóma na niveau nyonso ekomi te. Omoni? Donc sur ce problème, voilà, c'est juste cet élément là. Mais je crois que soki eza ya solo, ce qu'on dit, en tout cas, c'est déplorable. Voilà, papa Guilain, lelo bachantre ya Nzambe oyo toyebaka, bato banda koyembela Nzambe, osentir ke moto aza na problème, ere azoyoka nzembo na ye, abondeli mpe azwi solution. Mais lelo ezalaka susu bongo te. Lelo presque banzembo nyonso bachantre Nzambe baosalela biso ekomi nango bandenge moko na baviva la Musica, bandenge moko na bawenge. Te, nakata yo te, mama Dorcas. Frère Nick David, je crois kazolanda ngai, asali nzembo ya kitoko wana ya bolingo na lola, bolingo ya Nzambe. Dans ma maison, album wana nde ebetaka mingi. Na sollicite lola, hein? Libala nazwa na retraite yango oyo ye. Il a même chanté une chanson avec frère Mike Kalambay. Je l'ai appelé au téléphone, monsieur David, nous ne servons pas Nzambe mpona succès. Toza baserviteur ya Nzambe te mpona kopoursuivre succès, mais toza baserviteur ya Nzambe parce qu'il y a quelqu'un qui nous a appelés. Soki Nzambe apesi yo succès, gloire à Dieu. Si tu te mets seulement à poursuivre le succès, David, okende mosika te. Kotombwama, difficulté nango moko ezali, pasteur na ngai ayebisanga mbala ebele, alobi: "Guilain, peu importe niveau Nzambe akomema yo, okoki kolongwa équipe ya intercession ya église te. Tu dois avoir le temps ya kose ressourcer, parce que ntango ozofanda na kati ya zamba wana ya koluka Nzambe, nde wana esika oyo soki moto abimisi nzembo, oyoki esimbi mitema bato." Oyo prophète Joel, kombo na ye nazoyeba bien te, oyo ayebi kombo, yembi nzembo "Amina sembola loboko". Eza nzembo moko, mais moto nyonso soki ayoki yango, azoyoka Nzambe na kati ya eloko wana, azoyoka vie na kati ya nzembo wana. Mosala ya Nzambe, soki ozolanda ngai, Nzambe apambola yo. En tout cas, garde élan wana. Soki ekomi ndenge ozolobake, banzembo tokoyoka lokola mwa viva neti mwa nini boye, eza mingi mpe mai na kati eza te. Eza lokola vague, eza lokola mbonge, mais na kati nango kuna mai eza te. Maï, c'est la vie. Et la vie, là, nous la trouvons dans la parole. Nous la trouvons également dans une vie de consécration. Moyembi ya Nzambe aka lokola moyembi ya mokili te. Ba exercice oyo ye il faut asala mpo Nzambe alobela ye, mpo Nzambe asimba ye. Kaka na rythme na côté wana, tala, eza na banzembo ya kala, soki oyoki yango ti lelo, so babeti yango boye, oyoki malili ekoti yo na nzoto. Mais banzembo mosusu ya lelo eza babeti boye, succès. Après 6 mois esili. Fiu. Nyonso elali. Eza biloko ya moto moto, elambama bien te. Mais faut nabima, tala kaka nga nabima, baokanga ngai, il faut kaka impact. Tu vois que c'est comme ça que les gens vont. D'autres personnes ne savent pas. Tu peux être chantre ya Nzambe, mais le message que Dieu te donne eza d'abord dans l'assemblée locale. Nzambe a permettre nanu te ekota na église corps du Christ. Mais soki yo forcé parce que oza na posa oyebana, soki yo forcé parce que oza na posa ya mbongo, soki forcé parce que oza na posa ya mituka, parce que tu vois d'autres pasteurs ou d'autres prédicateurs ou d'autres chantres bayembi, bapambolami na bamituka, consort, okoti nzela wana nde ozomona bapotopoto mpe babiloko oyo nyonso ezoya. Voilà, un grand merci à Papa Bovik Massou depuis Suisse. Merci à Papa Lambert Kouka de Paris. On a pensé à un partenaire ou soutenir à Dorcas Boloko Koloko, la maman Florence Neki na Mawete, maman Exaucé na Lyon, Balobi. Grande dame, mwasi ya mbinga, mwasi Nzambe, kaka ndenge ekendaka wana. Bientôt tokozala mpe na yo mama. Un grand merci aussi ya ya Willi Musheni. Balobi dimanche nde makambo, tokozala wana, équipe mobimba ya Congo Température. Donc s'il s'agit tosala video, tokosala kaka mpo eza mosala ndenge eza ebenga biso. Pasteur Guilain, tokotela makambo etali notre frère Michel oyo bato na minute oyo bakolelaka, bazokaka mitema pasi, bazobenga parti, batuna pourquoi frère Michel akoki kose décider na oyo ye alobi. D'abord tolingi koyeba relation nini oyo frère Michel azalaki nango na le frère Henri Papa, parce que lelo tozoka barumeur eza ebima ebele, bakabwana, bazalaka susu te mpona makambo nde frère Michel akotaka na ngambu ya ba Mike Kalambai na Moïse Mbiye. Merci Maman Dorcas. Avant que na loba dossier wana, j'aimerais donner un passage que bandeko pe baolanda biso bakotanga. Eza Luc chapitre 15 à partir ya verset 16. Bible alobi, verset 17 plutôt, étant rentré en lui-même, il s'est dit: combien de mercenaires chez mon père ont du pain en abondance et moi ici je meurs de faim. Verset suivant, je me lèverai, j'irai vers mon père et je lui dirai: mon père, j'ai péché contre toi et contre le ciel. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils, traite-moi comme l'un de tes mercenaires. Et il se leva et il alla vers son père. Comme il était encore loin, son père le vit et fut ému de compassion. Il courut, se jeta à son cou et le baisa. Au fait, awa baolobela fils prodigue. Aza mwana oyo azalaki na kati ya ndako. Ce garçon de fils prodigue, j'ai toujours dit, azalaki na semence ya bonzambe. Michel Bakenda, soki ozolanda ngai esika ozali, oza na semence ya bonzambe. Nayebaki yo kala, avant même que succès esalema. À l'époque, ntango tozoya baprière ya chambre haute ya CCHK na église kuna na Silo epa pasteur Jean-Baptiste Sumbela, et à ce moment-là il y avait bah, Henri Papa, bah, Franck Moulaja. Donc c'était une réunion ya prière où on venait là-bas et il y avait de petites exhortations et de forts moments à prière. C'était à ce moment-là qu'on a découvert Michel Bakenda. Il chantait dans la réunion, wana, il pouvait jouer dans le clavier et c'était tellement beau. Je me disais: Seigneur, si tu peux permettre qu'à cet homme ayebana, a explosé akende. Malheureusement, makambo esalami wana esi esalami, mais je crois que attitude oyo ye a manifesté, c'est ça attitude ya mwana Nzambe. Oh, na ndenge nini, pasteur? Oyo bato baza kose plaindre ebele, balobi pourquoi kokosala bongo? Yo ozolobaka eza attitude ya bana Nzambe. Bato bazocomprendre te. Michel Bakenda alobi te katiki miziki, alobi ase retirer jusque na nouvel ordre. Aigle avivaka ndenge Bakenda azovivre bongo. Aigle asalaka ndenge nini? Soki aza libanda pendant un temps, il faut azonga na kati ya rocher, na kati ya ngomba, ake mpona kolongola baplume, parce que baplume wana ebebi. Je ne sais pas si Pasteur Roland Dalo pourrait suivre ces histoires. Je pense directement à un message à PC frère Michel Bakenda l'année passée. Vraiment, tokotia yango, Christian Kenjo rotiela biso message wana, bato ba comprendre, bamona yango. Ouais. Sur l'aigle, alobi zonga na kati ya ngomba, kende koluka Nzambe. Baplume oyo nyonso mpo baplume ya sika ebota, bec ya sika ezonga. Aigle asalaka ndenge wana, azongi ase ressource. Moko na piège ya kotombwama eza beaucoup de voyages, beaucoup d'invitations, baconférence, bakoteya par-ci par-là, komata baavion à tout moment. C'est bien, mais attention, kotombwama wana esalaka ke bato mosusu bazalaka su na temps ya kose ressource te. Or mama Dorcas, nayebi so eloko moko, peut-être bato mingi bayebi te. Na Bible, Nzambe alobi ke sacrificateur akoki kozanga caleçon te na nzoto na ye. Il faut alata caleçon ya lin, bakangi yango singa. Mpo na nini? Parce que ntango azomata na escalier mpo na kokende koofrir Nzambe mbeka na haut lieu, peuple ezotikala na se, ye azomata, et cela permet à ce que bato ebele bamona ye. Il monte de plus en plus. Soki akomi likolo, eke kuna likolo, peuple ezotala ye ndenge azomata, batali na se, bamoni ke aza na caleçon te, bolumbu na ye emonani, peuple aza maudit, akomi objet ya scandale. Et puis ye moko mpe akorendre susu culte malamu te. Pour dire quoi? Tokozala na bafaiblesse mosusu en tant que bahumain. Ntango otombwami nano te, traite faiblesse wana. Soki onéglige yango lelo, lobi ekoya kozongela yo. Comportement oyo ye asali eza comportement vraiment ya bana Nzambe. Ça nous a réjoui et je crois que Michel Bakenda, Dieu t'amènera encore plus loin, parce que c'est ce qui a manqué aux autres. Soit il fallait se taire et soit il fallait demander pardon na église ya Nzambe, dans le sens que j'ai été objet de scandale, même si eza lokuta, même si eza acharnement. Mais attitude ya kosala, balobi te, nazongi nano. Mwana alobi étant rentré en lui-même, c'est-à-dire asali examen de conscience, acomprendre que makambo mpe baokoselaka yanga te. Bato nyonso bamoni ke video wana eza nga, bato nyonso bamoni ke capture wana eza nga. C'est pas des choses qui se sont passées peut-être l'année passée, peut-être c'est une année antérieure déjà, et c'est le cas. Mais eloko wana, ntango ebimi, en âme et conscience, c'est une bonne attitude ya koloba niet na kati miziki te, mais nazongi nano na coulisse, na mi sanctionne nga moko. Pasteur moko, mwana na ye baengrosse ye, pasteur atiki cher, alobi: "Je n'ai pas été un bon modèle mpona batroupeau." Mwana ya pasteur basente ye, c'est un scandale. Il a laissé la chair, il n'a pas attendu à ce que bato baya kosuspendre ye. Mais lelo oyo, avec cette allure, pasteur nini yo mwana na ye baengrosse? Jamais baza kuna tantika te, akobimisa mbongo, babali mwana mbala moko, apesi mobali, balelaka mwana, akende na ye na ndako. Mais le pasteur Guilin, toloba na oyo etali likambo ya frère Michel Bakenda, seka azalaka na bato, azalaka na mauvais compagnie. Tolobake bato baakompagnaki bazalaki bato mabe, po ere bato bamoni asanganaki na Moïse Mbiye, Mike Kalambai, et puis akoma kokende même, toloba vérité, ba anniversaire ya Héritier Watanabe oyo bana Nzambe ebele basepela nango te, edéranger bango komona ye mpe koadore Eric Mandala na Abed Achou. C'est que yango peut-être ekomi se na chute oyo akomi. Koadorer ce genre, je ne pense pas. Peut-être omoni, peut-être eza bato bacomprenaki mabe. Mais je pense la mauvaise compagnie corrompt toujours les bonnes mœurs. Bible ekosaka te. Donc soki okamati bamauvaise compagnie, okómi osangana na bango, okómi ose mélange na bango, olinga olinga te, okómi osalaka makambo na bango. Tu vas commencer à faire ce que bango baosala. Et avec pasteur Henri Papa, je pense que baza dans de bonnes relations, parce que pasteur Henri Papa, que je salue d'ailleurs, aza moko na bato bapesi ye loboko mpona kobenda ye mpe kokotisa ye d'abord na écho d'adoration, parce que Bakenda aza d'abord musicien ya écho d'adoration. Bango bandeko ya écho d'adoration babaka kuna, balongwa te. Yo soki ozwi album, kende nango kosala. Soki toza na concert na biso, okoya okobeta yango. Moni baconcert dans minene nyonso oyo écho d'adoration ebetaka, bazalaka, Bakende azalaka, tel azalaka, parce que eza ndako na bango. Mais bamauvaise compagnie, soki bango bakoti bamauvaise compagnie, mais c'est tout à fait normal ke makambo ya bozoba mpe ekota et se solde. Voilà, pasteur Guilain, tokomi na biso déjà kokóma na suka. Charda du squaret azolakisa déjà ke baminute ekomi nango déjà kopusana. Pasteur Guilain, yebisa biso nanu verset nini olobaki papa soki aza pasteur, mwana mpe faut aremplacer lelo soki avandi to aza te? Non. Même sans appel ya Nzambe? Non. Il y a deux ou trois choses que j'aimerais dire. Je vais parler d'abord de l'ancienne alliance et nouvelle alliance. Eza makambo oyo, ça complique beaucoup de gens. Attention, Abraham azalaki na ancienne alliance te. Bato nyonso baza na Genèse, ba-Abraham, banoé, banani, baza na ancienne alliance te. Ancienne alliance ebandi mokolo Moïse abimisi, asali tabernacle mpe asperge makila. Dès ce moment là alobi oyo eza alliance oyo Nzambe asali na bino. Yango nde ebandi ancienne alliance. Ancienne alliance, ok. Eye ti Yesu ye moko abotami na ancienne alliance. Yesu abotami sous la loi de Moïse. Nouvelle alliance ebandi na Matthieu 1 te. Nouvelle alliance eye kobanda mokolo oyo Yesu akati motema, verse makila. Okanisi malamu, alobi boye ntango asala Sainte Cène ya suka, alobi abi oyo eza makila na ngai oyo ekosopana mpo na bino, qui sera répandu. C'est au futur, c'est pas au présent. Il le dit au futur parce que ye moko azalaki nano vivant. Ntango akufi, makila wana esopani nde ainauguré une nouvelle alliance. Ya mibale eza sacerdoce to bonganga Nzambe. Bonganga Nzambe ya ancienne alliance eza na lignée ya famille moko. Eza par exemple famille Bolokoko. Soki papa alongwe, atikeli Bolokoko fils, Bolokoko cadet, Bolokoko ceci, Bolokoko cela, ezolandana moko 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 moko, bazokende baopesaka bana mibali. Ça, c'est dans l'ancienne alliance, parce que eza bonganga Nzambe ya Aaron. Mais bonganga Nzambe na Yesu Kristo, d'abord nanu ye moko Yesu abimi na tribu ya Juda. Na tribu ya Juda, sacerdoce eyaka te. Na tribu ya Juda eza royauté. Mais Yesu abimi kuna mpe Bible alobi: il a fait de nous un royaume de sacrificateurs. C'est-à-dire bonganga Nzambe eza esu ya famille moko te, ekomi sikoyo ya bato nyonso, mokili mobimba. Alors soki pasteur aza na mwana na ye oyo aza na appel ya Nzambe, cela ne veut pas dire forcément qu'il faut azala responsable ya communauté. Ko appel, Nzambe moto apesaka. Pasteur akoki kozala azwi appel ya Nzambe, mwana na ye to mwasi na ye aza na appel ya Nzambe, il peut aller diriger une extension, akoki ekamba église mosusu. Aza kaka obligé te akamba assemblée centrale esika tata na ye azali to esika tata azalaki te. Mais soki ekomi ke lobi papa alembi, Nzambe nde moto asouhaite ke mwana, ça va, aya wana, c'est Dieu lui-même qui organise des choses. Je ne vais pas citer bakombo ba communauté awa, mais nous avons vu dans cette ville de grandes communautés où papa, c'était vraiment un bulldozer, akufi, bapesi mwana, l'église a chuté. Et les gens ont déploré plusieurs comportements. Écoutez-moi, tout ce qui ne vient pas de Dieu. Psaume 127, verset 1er, elobi: si l'Éternel ne bâtit, le mot bâtir veut dire façonner, veut dire construire. Soki Nzambe te moto atongi, peu importe le temps que ça peut prendre, ça finira par tomber. Amen. Amen, penza. Tozoloba vraiment vérité. Ça finira par tomber. Mais soki eza Nzambe nde moto atie, ça finira par émerger. Donc, Yesu mokolo moko alobi botika nanu ivraie na grain na blé ekola ensemble. Ntango ekokola, tokoyebake oyo mbuma mabe, oyo mbuma malamu. Voilà, merci beaucoup, papa pasteur Guilain Kassenia. Tokomi na biso vraiment na suka. Dernière question na biso ezali: lelo tozomona ba pasteur nyonso na kati ya église, soki mwa bato longo na côté ya bana, faut mpe basi na bango bakoma ba pasteur. Après vani tomoni mwasi ya Coutinho akomi pasteur. Lelo tozomona mwana na ye ya mwasi oyo aza bongo na âge ya 20 ans, na nkombo ya Grâce, ye mpe akomi pasteur, akomi koteya, kokweyisa bato. Toyebi te soki tozokende wapi. L'onction, je commence d'abord par ba femme, ba pasteur. Ntango Nzambe aobenga ba pasteur, mwasi nyonso ya pasteur te nde aza obligatoirement qu'il faut akoma pasteur. Non, bamosusu bazali mwasi azali aza pasteur, hein, ou aza na appel ou aza na un appel te. Mais baoyo mosusu baza na baappel. Appel soki ezali wana, moye bokanga yango eza te. Wana moyen bokanga yango eza te. Mais soki eza ke appel eza te, bokoforce motu wana likambo, akobanda koya kosala bade n'importe quoi. Makambo ya Nzambe baforçaka te. Bible alobi: "Nul ne s'attribue cette dignité s'il n'est appelé de Dieu." Moto moko ta kolata lokumu wana soki Nzambe te moto abengi ye. Donc bamangomba ezali neti otangi mama Emi Kutino, bato nyonso bamoni mobali azalaki ya kokangama na kasho, mwasi wana azwi lingenda na maboko. D'abord un, ntango mobali azalaki, bazalaki balocataire, mais mwasi asombi lopango wana ensemble na église mobimba. Eza na ntango ye azokamba nde basombi église wana. Ntango ye azokamba nde bafandisi baéglise, bafandisi baextension, bafandisi makambo ebele. Donc facilement nous pouvons comprendre que cette femme a reçu l'appel de Dieu pour servir le Seigneur, pour servir le Seigneur. Et soki mwana ya archbishop Kutino Fernando abandi koteya, bandeko, onction ezalaka bizarre. Biso okokanga yango te. Ndenge bato balobaka to nga baoétouffe ngai, bazoempêche appel na ngai eyamata te. Bandeko, aucun pasteur ne peut étouffer ton appel que tu as reçu de Dieu. So otelemi na balabala, obandi oteya, pasteur abimala biso oke koteya te. So otelemi na terminus wana, lembo, obandi oteya, pasteur aloba koteya te. Donc il ne peut pas t'étouffer. Si cet enfant-là, il a l'appel de Dieu, on ne sait pas. Il y a des enfants, je vais citer Guy Olangi, qui était déjà prédicateur. Nga nayoka ye koteya. Omoni, son message était différent de l'appel ya maman na ye. Ye bana oteya makambo ya combat te. Il avait vraiment un message purement évangélique. Ozomona, donc appel, soki Nzambe abengi mwana, mwana akozala na ye. Joel Osteen aza na États-Unis, papa na ye akufi, il a laissé l'église, je crois, avec ba 10 000 membres. Joel, quand il a pris, aujourd'hui baza na ba plus de 60 000 membres. Et donc eza mabe nde koimpose, mabe nde kotya na nko, mabe ke mwana aza na mbela te, mwana aza aventurier, aza staffaire, aza boomer. Mais c'est cet enfant là qu'on veut mettre comme serviteur de Dieu mpona koencadrer bato. Royaume wana ekokweya. Amen. Voilà, merci na bandeko nyonso bolandi biso en direct ya Congo Température. Pasteur Guilain, tokomi na biso na suka, bato ba retenir nini na passage na yo? Et puis conseil soki ezali opesa na basala Nzambe, okoki kopesa, opesi bambote na numéro na yo po bato ba contacter. Merci, maman Dorcas Bolokoko. En tout cas, tout le plaisir était pour moi de prendre ce peu de temps. Quand j'ai prié pour l'émission, mon souci, c'était édification. Naza na posa so bato balandi biso na émission oyo, bazala très édifié, ne fût-ce qu'ata na parole moko esunga bango et construire bango. To retenir boye na makambo etali ba pasteur. Naza na lecture mibale, lecture ya liboso na ba pasteur, na ba chantre, les autres. Première lecture naza nango, j'ai comme l'impression que vase est débordé. Elingi koloba nini? Nzambe apesaka moto deux possibilités. Première possibilité, ntango ozokomettre mabe, akopesa yo possibilité ya kos'humilier yo moko, omikitisi mpe osengi Nzambe pardon. Dans le secret, ça s'arrête entre toi et ton Dieu. Mais soki moto as'entêter et que vase est débordé, nde à ce moment là Nzambe akotika moto na scandale, amemi yo na deuxième phase ya humiliation. Okomi mpenza humilié, okomi objet de scandale, etamboli mokili mobimba. Ata bapesi mbongo na tribunal, ata balave mutu wana, ata basali effort ya koloba ke mutu wana makambo oyo bakoseli ye, mais dans le milieu des gens qui réfléchissent, ils savent déjà que ça, c'est une tache d'huile sur la robe blanche. Et c'est taché mutu et révéler nature cachée ya mutu wana. Mais deuxième chose, deuxième lecture naza nango so na makambo ezala ba musicien, ezala ba pasteur, ezala les autres, il y a également une main noire du diable. Il y a l'acharnement de l'ennemi. Bana basi baza ebele oyo bayaka na église, bayaka kaka mpona kosambela te, bayaka mpona koluka kokweyisa bapasteur, batiaka bambongo na bango, batiaka nyonso. Quelqu'un m'a fait rire hier, alobi la femme oyo aprostitué apasolaki molangi ya malasi na makolo ya Yesu. Mais basi mosusu baza na mambo, baza na bango na milangi ya malasi te, bande na nzoto na bango, bapesi sikoyo nzoto na ye. Or ntango ye apesi nzoto na ye, eza mpo ebebisa mosala. Donc il y a également l'acharnement du diable. C'est ici que je profite mpona kosenga bino bachrétien bozolanda biso na Poto, na États-Unis, na Amérique, na wapi, bosambelaka mpona bapasteur, bosambelaka mpona bayembi. Plus bazomata, plus bazokoma vulnérable, plus bato baza kos'approcher na bango nyonso baoyaka te mpona kosala bango bolamu. Bamosusu bazoya nde mpona kodétruire bango. Nous sommes une seule armée et nous devons beaucoup nous aimer. C'est votre frère pasteur Guylain Kassenia. Je profite pour saluer quelques personnes. Je salue ma femme, je l'avais déjà salué, tous les enfants, tous les membres de Sion. Je profite pour vous dire que Dieu vous bénisse beaucoup. Je pense à papa Bat, maman Noëla, Mondo, Nzambe apambola bino. Je pense à maman Clarisse Mpemba, tu me suis depuis la France. Nkolo apambola yo, en tout cas, asala yo bolamu ebele, toi, Lynn, Kate, et puis Joy, Nzambe apambola bino makasi. Je pense aussi à ma belle-mère, Joséphine Kalanga Twakabiangana avec son mari Théo Twakabiangana na Montréal, na Toronto plutôt. Nzambe apambola bino, Corinne Pemba, Nzambe apambola bino, Tania Twakabiangana et puis Leslie Twakabiangana, Nzambe apambola bino. Je profite pour bénir une personne spéciale, Maman Sylvie Onema, la femme de docteur Matoua na Zambie. Nzambe apambola yo, votre soutien est très important dans notre vie. Que le Seigneur vous bénisse beaucoup. Et Numéro que le Seigneur contact. Te bénisse aussi. Numéro- Je n'oublie pas, je salue mon pasteur Charles Ngoy avec sa femme Maman Afo et notre secrétaire de l'église, les Damas, sœur Thérèse Masengu, ainsi que tous les pasteurs, pasteur Steve Moulumba qui évolue ici, pasteur Enoch Kabadi, pasteur évangéliste Joël Mpongo, avec leurs femmes. Que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup, pasteur Guilain. OPC numéro à contacter, na bandeko yo, baroluka babenga yo. Ok, merci. Numéro na ngai ya contact ezali plus 243 81 51 25 785. Ça, c'est ce numéro qui est officiel, qui est sur WhatsApp. Numéro. J'aimerais répéter, eza plus 243 81 51 25 785. Je suis toujours sur WhatsApp en ligne. 24 heures sur 24 sur soko komi. Si je ne prends pas le téléphone, peut-être que naoteya, peut-être que j'anime une conférence, peut-être que je traite un problème de couple comme je suis conseiller conjugal à makambo mabala. Yo soko oza na problème ya libala kuna ya bolingo ezo déranger yo. Yaka komona ngai, tokosolola. Benga ngai, tokosolola, tokosunga yo. Et une dernière personne pour moi, c'est Cédric Mbia. Nzambe apambola yo. Au nom de Jésus. Merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup, pasteur Guilain. Voilà, c'était la pasteur Guilain. Tolobi vraiment bien. Pour comprendre, bana na Nzambe nyonso bolandi biso en direct à Congo Température, na cirque bosepeli koyoka pasteur Guilain na oyo alobi, na oyo pe atei awa. Yo pe moto omona basala Nzambe babetisa libaku, kobeta ezalaka libaku te, mais prière mingi nde mpona bango. Bondelaka Nzambe alimbisa bango, alimbisa na bato oyo diable azotinda batenter bango. Oyebisaka Nzambe mpenza alimbisa. Merci aussi ya Cédric Mbia, mbote na yo bisika ozali, Mbia Kalala wetu ya yo yango oyo. Merci ya Willy Musheni, le code mondial. Merci ya Christian Benabe, merci ya papa Bovik Maswa, merci ya Christian Kendo, Shadrach Discoaret, mama Rosette la fleur d'Ambu. Balobi salon Matonge chez Nadia na kati ya Mulhouse, okozwa coiffure oyo nga nakangi. Et puis soki oza na besoin ya baperruque tout, okozwa yango na salon Matonge chez Nadia. Merci ya Mizundaka mwana poto ya ntongo, merci ya Yolande Dikando depuis Mulhouse, merci ya Papi Nekina, merci ya mama Florence Nekina Mawete Maflo. Balobi mama na Exaucé depuis Lyon ya yo yango oyo. Bientôt la anniversaire ya Dorcas Bolokoko le 8 mars, nazalaka mama. Et puis kaka nini na bandi na maputa, peut-être titre ekomaka na mars yango na kolataka maputa. Abonnez-vous massivement à notre site Congo Température. Bos'abonner, bos'abonner, bobenga, botia bacommentaire ndenge esengeli, bokozwa kaka toujours bainformation. Tokutani bongo à la prochaine, bye. Monatie botalelanga Kongo Température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Nous avons information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo Température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Kongo eye na mopepe ya sika. Flat Hotel Rosette 1, Rosette Hotel Rosette 1, Rosette 2. Hey, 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 hey. Bana poto, bana mokili mobimba. Vacancier, vacancière, awa tozali bongo na place Rosette 1, Rosette 2. Bino bozali komona nyonso ozalaka nango na mikili, okokutana nango awa. Donc place Rosette 1, place Rosette 2 ezali bongo synonyme ya Paris to mpe Bruxelles to États-Unis. Awa okoya kaka na bilamba to valise na yo, nyonso okokutana nango awa. Groupe électrogène industriel lokola na baentreprise ya minene. Bana poto, tuka awa kozala déçu te. Contacte biso na numero oyo mpo na bareservation na bino nyonso. Awa tozali bongo na place Rosette 1, Rosette 2. Bino bozali komona baréalisation oyo ezala te. Flat Hotel Rosette 1, Rosette Hotel Rosette 1, Rosette 2.